na komba tata pe ya mwana pe li musante biso bana ya Liège vraiment to sepeli mingi tuka lelo ezali mokola yenga bino bobo boyebi likambo oyo papa atindaki biso pona achat de bateau yango na nde nazwi mwa maloba mwa moke mpona koyebisa bino keno en tout cas nzinzani elengi kitoko vraiment tosali ndenge papa alingaki donc résultat na biso mokomona yango a partir ya ndenge tokotindela bino mbongo banisusa tozana kosepela mingi parce que tolingi mpenza keno likambo ya papa simoki mbango kiangani ndenge alobaki keno tokene nango ntina suka yango na nde maloba ezwami epai na ngai papa mayimbi tozana paroisse ya Liège Ersal vraiment tozana esengo mingi mpo tosali mpenza mosala yango wana tokoloba boye prochainement tokosala lisusu mpo likambo ngo ezali mpona biso nyonso batata mais oyo lelo esalami mpona mama na bana donc biso nyonso tosali nzinzani na biso donc mbongo sikoyo ndenge esengamaki tokotinda ngo epai ya ndeko na biso papa die kuna na kati na Rotterdam voilà donc oyo nazalaki nango na kumba tata pe ya mwana pe ni mosantu amen. C'est quoi?